Ken Mpiana, nga sikoyo nga mpena ti lelo na comprendre te. Tu es chroniqueur, tu es attaché de presse, tu es qui? Po jusque là toyeba position na yo te, tu n'as pas une position fixe. Tozoyeba yo te. Lelo tomoni oyo wana, oye wana pour bina filet, et avant tu étais avec Fabregas. Avant azalaki na Fabregas. Bango tuna bakarine Fabregas, na bavincent Chiluizi na bamatika Songo, bajazz Kavulu, bango tu wana bazalaki na Fabregas. Et lelo tu te permets ozwa manduki otalisa na ngambo ya Fabregas pour tokóma na yo mukala moboya mwa moke lokwa ike bina file. Na file na Fally. Alanda bina file po apesa mituka. Différence mpena, Fally apesa mituka te. Te, bosiko toloba nini? Mpo baFally to moto amérite yango to Fally amema bapoto, asala ye oyo aza lelo wana, malgré makoto teni azala nene mwa badifficulté osala yango mwa, mais Fally asala ye azala du côté teni. Du côté. Accoutrement. Accoutrement. Ouais. Alata bien te. Nga bon, nga amona te personnellement, nayebi te nde yo juge la. Namona te, nayebi te ndenge ya memelama, mpo nga namoni te mpena alati elomo boye ekabolinga boye. Ah, yo bongo na Ken? Non, namoni ete lokola baeliezer bebe de la presse, garçon mo alata so abi disco do disco banda likolo ntina se. Ken Piana, oyebi ke Ken Piana naza motu mo boye na badésert makasi. Par rapport à quoi? Ouais, so tozonga moke na matanga ya Diana, oyebi aye asala mama na polémique moko, tu peux pas imaginer. Polémique du genre? Oui, kokumisa bina file, kodénigrer Celeo Scram. Or ce kokota ba Celeo Scram, ce sont des gens oyo basala basuccès avant kutu babina file babotama, comprendre? Mais ce que Ken Mpiana na comprendre te, Fally azala au milieu du village kaka nde biso toloba mpo mosala etambola bien. Sikoyo tocomprendre te, subitement aya na matanga, c'était pas l'endroit approprié mpona kosala babiloko wana Ken Mpiana ayaki kosala. Voilà, bonjour à vous très chers téléspectateurs, fidèles abonnés de Congo Source Télévision. Ici, c'est Suleiman Code de Passeport Rouge depuis Kinshasa 00243 Koda Mboka Babi. Mboka yaka moko, donc bapoto ezalaka ebele, mais Kinshasa ezalaka moko, donc toyaka na kini moko, donc tobatela yango. Passeport rouge toujours na pointe. Aujourd'hui, une fois de plus, je suis là devant vous pour parler des actualités, analyses sur des faits d'actualité, analyse sur des sujets d'actualité. Je ne suis pas seul sur mon plateau aujourd'hui, je suis avec Gary Sento et Agaga de la presse. Nous allons essayer de parler, de débattre et d'analyser sur un sujet très pertinent qui fait son ampleur, qui bat son plein ces derniers temps, qui est en actualité. Babi eza rando ya Ken Mpiana, chroniqueur na biso ya YouTube, PKK, Ken Mpiana, papa na biso, chroniqueur na biso ya YouTube, ye pena papa, apa mokolo na biso nyonso, apapa ye wana mpena aza en guerre na musicien na biso ya mboka Congo na nkombo ya Fabregas le Métis Noir. Donc sujet wana mpena eza mwa makasi mingi, tokobeta lisolo nango na Gary Sento ya Gaga. Nayebi te si je suis du même avis avec mon caméraman, avec mon ingénieur. Naopesa déjà invité na nga mbote. Bonjour à toi, Gary Sentoya. Bonjour à toi, Suleiman Konde, passeport rouge, le frère. On a confirmé biso moko ebele na bato to balanda biso, surtout na babone tout ya Congo Source Télévision de Gérance Mboni. Bon ouais, n'est-ce pas? Gérance Mboni, motema Karine Mboni, maman Paradis. Maman Paradis. Mère double. Mère double, bambote na bino vraiment, bambote surtout na beaucoup plus na babone sur Baboucap Télévision bisika Ogaga alekaka. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup Nao Gary Ntoya Gaga d'avoir répondu à notre invitation sur Congo Source Télévision. Voilà, je ne peux pas commencer cette très belle émission sans pour autant dire bonjour à mon boss, Jress Mboni. Motema Karine Mboni, maman Paradis. Je vois aussi Trésor Batanga Moutunanga, Namoni Pebongo, Thierry Ngimbi, Motema Sarah Kateko. Je vois aussi, vous êtes tellement nombreux, toute ma famille Goga Kiliko. Namoni Pebongo, mon docteur, Bobby docteur Marcel Lechu Choucha. Comme on est vraiment compliqué, ba chawana ba chou. Eh, yo bongo na biso buka biso mbanga na mine ero. Donc voilà, leo na boki ka deux mabanga. Na bosani pe susu ma maman chérie, Fita Mondele. Hein, fille à neige na nuage. Gary to ya Gaga. Nozongisa maloba na mboka na yo. Nayebi te. Rando yango, bamusicien, bachroniqueur, parce que bon, bakondire biso totravaillaka en collaboration, bamusicien, bachroniqueur, bastar, bachroniqueur, bajournaliste. Donc basalaka biso, biso mpe tosalaka bango. Donc totravailla bongo, ekendaka bongo. Naoyeba te ceque soki bastar na bachroniqueur to journaliste bakomi kokota na baguerre na barando, eza nini mpe toke wapi mpo emema biso wapi, epesa biso résultat nini? Nano avant tokota no na sujet yango, meka mpe koyebisa biso. Merci beaucoup à toi, Suleiman Kounde, Passeport Rouge, pour la parole. En fait, moi, je vais tout carrément dire que nga na koma comprendre te, ezala bango souci kaka ya succès to nini, mpona comprendre que non, nous les chroniqueurs, nous sommes là pour parler de musiciens et pas seulement des musiciens, y compris des artistes et comédiens, et aussi sont là pour nous aider ya kozala à la page de ce qui se propage. Parce que so bango bosala elo te, biso mpe tozanga mambo osala émission. Donc de ce qui se tozanga pamba sujet oyo ovandela boye na caméra. Tozala nango temps. Ah oui. Esala vraiment kitoko te, surtout baoyo baza mikolo na biso. Bolinga bopesa biso mwa leçon moko ya bien, mpo lobi toyebi ke bino boza te, biso totikala toza wana. Baluka vraiment baaider biso mpo tosala mosala bien. Avec des rancunes comme ça, des rancœurs, et permettre te ke biso to s'épanouir. Voilà, donc barancune et permettre épanouissement na biso te, et permettre progression na biso te, et en plus et permettre te ke no tokee mosika, parce que balobaka so oza yo moko, okende peut-être distance ya molai, mais so boza ensemble, boza ebele, bokende distance ya mosika lisusu makasi. Donc parce que force wana, oui, force wana epesaka mwa bien, epesaka mwa kitoko. Garis Ntoya, tomoni Ken Mpiana, chroniqueur na biso, youtubeur, tomoni mpe Fabrigaz le Métis Noir, bakoti en guerre. Toyebi te guerre yango eza na odu ya kwa nini edéclenche guerre wana entre ces deux stars, parce que tokoki obenga bango bastar mpo bayebani lelo. Bato na Poto bayebi Ken Mpiana, na Poto bayebi Fabrigaz, tobengi bango bastar. Comment guerre wana ese déclenche kaka d'un coup boye? Bango motu autrefois bazalaka ensemble, autrefois bazalaki baami te, mais bazalaki quand même na babonne relation, bazalaki en bon terme. Mais comment d'un coup boye guerre s'est déclenchée entre bango, mambo eye minene boye tie komi na bayoutube, bakomi osala na baémission? Merci mingi, nkolo mpona pema. Parce que ngai neti mpona kotala neti Ken Piana, oyebi ke Ken Piana naza motu moko boye badésert makasi. Par rapport à quoi? Ouais, so tozonga moke na matanga ya Diana, oyebi aye asala mama na polémique moko, tu peux pas imaginer. Polémique du genre? Oui, kokumisa bina file, kodénigre Celeo Scram. Or ce kokota baceleo Scram, ce sont des gens oyo basala basuccès avant kutu babina file babotama, comprendre? Mais ce que Ken Mpiana na comprendre te, fallait azala au milieu du village kaka nde biso toloba mpo mosala etambola bien. Sikoyo tocomprendre te, subitement aya na matanga, c'était pas l'endroit approprié mpona kosala babiloko wana. Ken Mpiana ayaki kosala kumisa bina file, par après koleka na tele kofinga maestro Fabrigas na otala. Donc ye moto abandaki kofinga? Ouais, ye moto abandaki kofinga Fabrigas ke non, Fabrigas aza motu mo boye, azogere bana bien te. Tabi na file abatama kuna, succès bomamaki, abima se mosani. Or okoza mpe na ndako na bino boye, oza na balimite, osalamaka mosusu parce que papa bapermettre te. Mais yo moko ti moko papa bano te, lelo mpena décision ekobisa bino, ozwa décision ya olongo, ya obima, ya okende kende esala mosala malamu. Yo obanda oloba ba n'importe quoi. Pourquoi? Fabrigas amuta génération te, bamatika songo. Peut-être akomi, toloba ndenge tobenge nani, akomi attaché de presse to akomi chroniqueur, asalaka bino. Nga na obenga, en tout cas excuse nga nano mpona te, mais Ken Piana, nga sikoyo nga mpena ti lelo na comprendre te. Tu es chroniqueur, tu es attaché de presse, tu es qui? Po jusque là toyeba position na yo te, tu n'as pas une position fixe. Tozoyeba yo te. Lelo tomoni oyo wana, oye wana pour bina filet, et avant tu étais avec Fabrigas. Avant azalaki na Fabrigas. Oui. Bango tuna bakarine, Fabrigas, bavincent Chiluizi na bamatika Songo, bajazz Kavulu, bango tu wana bazalaki na Fabrigas. Et lelo tu te permets ozwa mandoki, otalisa na ngambo ya Fabrigas pour tokóma na yo mokala moboya mwa moke lokwa ige bina filet. Ata yo moko, nga place na nga namona ngo eza babassesse, et puis naomona eza motu mo boye kibomoto, eza ye lisusu te. Ouais, aza kibongo, tala problème ya Mais kotala compréhension, c'est un père de famille, ana mwasi, ana bana, ana bandeko, peut-être oyo azwa charge. Boyo na omona bizenga mikolo te. Mais oyebi sikoyo kizengaki mokolo. Bizenga ya mikolo, ouais. Garisto ya yo bongo na Ken Piana? Tenga bongo na Ken Piana, tenga nde vérité na village. Vérité sikoyo tokoma omona yango mabe. Or être véridique dans la vie, c'est bien. Efongola oyo makambo mosusu, ocomprendre? Wana ti oboye deja okoma makambo na okoma okutana bato na omoboye, parce que tu es véridique. Ntango likambo ezali, olinga to bando osala yango en cachette, mais tu es là pour éclaircir moto acomprendre que non, c'était comme ça, c'était comme ça, c'était comme ça. Or kozala motu lokola déjà baKen Mpiana, toi, tu ne peux pas ya kolinga ozala kaka na ngambu ya bina file. Moto aza malamu alingaka ata panza premier reni, alinga faza au milieu mpo anda kopesa conseil. Azwi ya bina file, azwi ya Fabregas, azwi ya bina file, azwi ya Fabregas, mais sikoyo ye pene azwi temps ya olingaka azala pembeni ya bina file, ye akomi sikoyo. Mais Ken Mpiana, tomonaki azalaki kutu pembeni ya star moko ya monene ya mboka na biso, nayebi te soki nakotanga nkombo. Oh, pourquoi pas? Ya Fally Ipupa. Abandaki kolobela Fally, abandaki kofinga Ferre mpo na Fally, mais sikoyo lelo atiki Fally, akomi na bina file, bina file na Fally. Alanda bina file mpo apesa mituka. Différence mpena, Fally apesa mituka te. Te, bo sikoyo toloba nini? Mpo Fally to moto américain to Fally amema bapoto, asala ye oyo aza lelo wana, malgré makoto teni azala nene mwa badifficulté osala yango mwa, mais Fally asala ye po azala du côté teni. Du côté accoutrement. Accoutrement, ouais. Alata bien te. Nga bon, nga namona te personnellement, nayebi te nde ojugela. Namona te, nayebi te ndenge ya memelama, mpo nga namoni te mpena alati elomo boye, ekabolinga boye. Ah, eh. Yo bongo na Ken? Non, namoni ete lokola baeliezer bebe de la presse, garçon mo alata so abi disco do disco banda likolo ntina se. Oh. Ocomprendre keno bato mpena. Ken Mpiana alongoli mpena pa Fally, parce que tomoni Fally, pa Fally kuna visibilité eza, Fally star monene, Fally ana makambo ben oke opona no koza epa bina file. En plus, so totali bien, tozongi ma nsima, tomonake non, epa bina file kuna toyaki na bachroniqueuse ndeti bamoura de la presse, toyaki na bachroniqueuse ndeti bachroniqueuse bamoura de la presse, toyaki na bachroniqueuse ndeti bagrace Temo, toyaki na bachroniqueuse ndeti fille abwaka oyo nani, ah, nabosani bakombo. Bon, presque clique na bango tu bayaki kote kuna. Tomoni bango kutu batutanaki balitutu bakara na matanga Diane, biso tu tozalaki wana. Mais sikoyo Ken Mpiana, ndenge ye akomi na ngambu wana, du coup akoki kokota mpe to akoti déjà mpe guerre na bachroniqueur wana oyo balongwa, parce que biso toyebi YouTube etambola ya bongo. Passeport rouge. Omoni, kokota guerre na mutu, loba yo moko ani mutu olingi yango, ocomprendre? Donc ezalanga na mwa badifficulté mpona oluka nasala nazala na guerre d'esprit na yo, ocomprendre? Neti sikoyo kozala mokolo neti bamura, bagrace Temo, bango balonga na bango pa bina file, bacomprendre ke non, awa baflore makinisi, bango tu wana balonga na bango, bacomprendre ke non, être trop avec Bina Filet, c'est avoir beaucoup de problèmes. Beaucoup de problèmes par rapport à quoi? Bina Filet, c'est un garçon problématique. Bina Filet, c'est un garçon problématique. Tu es bien honte. Nayebi yango te. Papa, peu importe. Okomi lelo, ato komi nani yango wana, okomi proche à Félix. Okobanda te kozwa te afinga papa aboti yo. Afinga papa. C'est de l'ingratitude. Afinga maestro Fabregas, afinga maestro Fabregas. Oh, biso toyebi keno maestro Fabregas aloko te kuna na fin fond. Na fin fond wapi? Kuna ko bakoto so ya banani oyo kuna, bamboka oyo nini kuna. Kisenso. Yango wana bakisenso wana, Fabregas azwa ye kuna, ya pesa essence, asala yake na miso ya bato, lelo azala oyo aza lelo. Mais yo ozwi ta ya ofinga. Sikoyo bango bacomprendre ke non, bango loba basala rancune. Mais totali ke non, bina filière alongwaki, ya bandaka okomisa ke na te nga élève éternel du maître. Élève éternel du maître, sikoyo akomi erreur éternel du maître. Maître ye mo akomisi erreur, c'est que maître en quelque sorte amabe. Maître aza mabe te, maître aza bien. Pourquoi kaka baoyo tu balonga na bal'œil du maître, bazali baosalela ye ti lelo, baodéfendre ye, baavocat du maître Patrick Beckham? L'œil du maître. Ouais, baza ti lelo du maître. Avocat du maître, 3 jours, oyebi ye 3 jours te, ex animateur wana siko alongwa, asali ya ye moko. Kala mingi mpe te tozwa louange. Oyebi ke bato yango mpe nde baolongwa, est ce que baoyeba no makambo? Non, eza kocomprendre passeport. Omoni, so comprendre déjà makambo yo momoni kana nakomi na basens ya responsabilité, donc tu es obligé de quitter de là où tu étais pour aller t'installer quelque part. Ocomprendre? Eza bongo. Mais oyebi ke place mosusu balongwa na loyenge te, olongwa na loyenge, ose retrouve lelo. Ndeti banani yango balongwa, base retrouve basans succès ndeti basele yo. Kapa toyebi bayela sele oyo bakabo bulembi. Basele oyo bakabose balongwa na baerreur, lelo basuccès eza te, boya pena nzoto. Bamagali Kongolo balongwa pa baerreur, nayebi te seka azali. Ouais, voilà, toomona bango balongwalongwa na loyenge. Est ce que bazolongwa mpo basponsor balanda bango, bazwa bambongo? Bakanisaka nde kozala chef d'orchestre to kozala kolo orchestre ezalaka mbongo mba moko ezokitelo to ezalaka nini yango pene esala bango? Parce que moi, je comprends pas. Donc yo moto ayaki no sous charge ya moto, eza ndeti nga na osala na nga epa na Congo Source, epa Jires Mboni. Mambo eza. Kamera eyelanga ofele, salaire na ngai eya na fin du mois. Donc. Tout ofele. Donc nalongwe na kana kofungola chaîne, namiyebi ke non, namikoki. Non, nakoki te. Bon, omoni na place wana, vérité ezaka bango bayebi. Vérité ezaka bango bayebi ndeni baotambisa makambo. Biso tozalaka mpona kolobela. So tomoni koto eyindi wana kuna, babunzi, biso toye tolobeli. Tomoni Déplick Pomba Nuance na Fabregas balobe, babunzi, biso toye tolobeli. Te, Ken Piana yemo ndenge alinga ayindisa, mpo Fabregas acalculer te. Fabregas alobi ane abine ke ozaka nde zoba. Apesaki oyo. Na nyonso oyo alobi, sur 1000 oyo alobi, ya Fabregas ezalaki moko abozaka nde zoba. Yango epesi bapalpite. Epesi ye trouble. Non, aza garçon moko besiko acomprendre ke non, mpoza bien na vie, bilo mosusu obeta yango kara. Te, mais wana abeti yango kara te, apesi réponse. Te, parce que omoni baréponse ezaka oza nozoba. Donc naleki, donc je suis de passage, babengi omoni. Orépondre mbama oleki. Omoni kutu kuna bawana baofinga yo te, wana babazoba. Donc napesi bino, nazwi nanga ta kutu te, oluka nasata baréponse bino mpo erabese ekitisa Fabregas par ma passe. Et yo le kina TV. Allez, c'est trop enfantin. Yo le kina TV avec tes enfants pour dire à Fabregas que non, yo pe yaka na bana na yo lakisanga bana. Mais yo ebi bana Fabregas. Mais lorsque ça acte wana yo lekisa bana na TV, omona te que non, en quelque sorte eza ko exposer bana, parce que YouTube oto wana. Yango. Omoni na YouTube oyo, bandoki baza, batakisi baza, banganga baza, bamarabu baza, nganga na marabu eloko moko. Moko na français, moko na lingala. Bazali donc bato ya sorte nyonso baza. Ntango yo ozoexpose bana na obongo, eya no na idée nini mpo olakisa Fabregas? Parce que to totali bien, Fabregas mpe déjà abota, abota, oui. Bien sûr, mwasi nyonso auti obota, papa mapasa mikolo, respect makasi, mpo akomi deya na 4. Terrain alino déjà mwasi, c'est bon. C'est bon, asolola 12e dame, boyoka mpe beta, bomoni mpe na batv et tout. Non, bisiko mpo yo chroniqueur ozwa audace, ozwa courage ya okota rando na musicien, c'est koza assuré quelque part, oza assuré neti baassurance akeni pianeke, ozala neti nini mpe nani. Te, omoni. Ou soit bacourage mosusu bazala nango, ezala ya kindoki. Omoni Ken Piana succès déjà esili. Ken Piana succès etikali pa Fally, tokoki oloba. Fally azala déjà na succès. Ya yaka. Diembela Ken Piana etikali pa Fally na oyo aye ndambo azalaki mokie wana. Fally moto anda osala, esali ke non, acomprendre ke non, moto oyo boye makambo eza nango mosusu tabi te, tika na diembela na nsima ya bina file. Ntango mosusu na nsima ya bina file bakosanga mo basoutenance lokola baya Didie Duma. Yango adiembelaki wana nsima, asalela succès ya bina file, mais esimba pe te. Nga sikoyo nga Ken Piana na obetaka lisolo lokola toyobetaka lisolo ya basket. O basket. Ouais, nde ba All Star ebimi ya double semaine, nde tobeta masolo nango, motu to revenir na minute azala nango. Ah. Nde mpe soki akomobeta lisolo te, fa azalaka na bina file, mpo bina file asomeli mwa fuga po esala ye, po ntongo olakisa bana no na TV, cela signifie que no oplaire Jacques odor odoko odijondrole. Ouais, est-ce qu'on a bana nde na télé mpe napolakisa que non, chez moi ya galère ebeta biso de mal que sango odoka ko. Donc odoka. Asenga d'une manière, babenga yango na français nini, expressive, babilo mwa bongo. Nandengaki mokolo. Nandengaki mokolo na lingala. Voilà, Garisto ya Gaga de la presse, tochuté déjà, nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission nga Passeport rouge, babi Passeport rouge de la presse, Suleiman Koli. Bokodoka, bokolandanga ntina suka. Donc omoni bino ka nde bobandi olandanga, po bolandanga. Donc bino parfois bolanda, bino bolanda, naokima mbangu te, me bolandanga, bokanganga mpe kati seke botamba malembe, baba escargot e distance ezali mpe na différence yana. Donc voilà, bokolandanga ntina suka. Garisto ya Gaga, yo mpo tant que chroniqueur, pesa conseil na yo na frère na yo Ken Piana mpe na Fabregas, mambo econtinue to batika ngo mpe oprofite opesi mabanga no bango, parce que tokomi na biso na suka. Ok, merci beaucoup, Passeport oyo ya mingi masusu o quatrième fois ya ndenge sonka. Ata 8 millième. Ebele. Donc merci beaucoup vraiment mpona invitation na répondre yango, talaka yo nango te, mpo chez Passeport rouge oyo nde le vrai Passeport rouge, le vrai yeyo, esika makambo ezalaka, bisika makambo elalaka, bisika Nzambe alalaka, esika Nzambe aselikoza, awa nde Passeport rouge. Donc merci beaucoup. Conseil na ngai kozalaka mingimingi, Ken Piana, foyeba osalela vraiment identité, parce que toi tu es notre papa, bamokolo, tu n'es pas de notre génération. Amokolo bachroniqueur nyonso tu ya YouTube. Donc tala sikoyo koto ozali wa likolo, auteur. Donc soki omérite minimum, parce que tu fais bien ton travail, tu fais bien ton boulot, zala bongo. Arrêtez de mêler trop na makambo neti ya bafabricas. Babina file wana baa bana na yo, baa baleki na yo mpe. D'autre part, conseil na ngai ezalaka ke zonga mpe na yo, zonga motu. Le fait ya kozala trop, kosala trop mambo, osala ta nde bakomo obengo zoba, bakomo ridiculiser yo, bakomo otala mpe du côté teni babi teni na yo eza na mwa défaut quand nde loba Fabio Lima. Et là, je peux déjà profiter osala badédicace na nga, surtout beaucoup plus na bato basukela yanga de près ou de loin, loka baFabio Lima, badodo na Moscovite, motema le ya toko Tony Kaniki teka mobali wana, bana Poto pene sobaka mwana Poto so Baveline Keziane. Donc ozalaki ebele mpona kolanda biso. Oyo mpo aza na besoin ya kokutana na nga liso, alanda ngo, olandi nga na Babuka Télévision, soit par mon numéro +200 Babuka Pi Télévision de Maman Rachel. De Maman Rachel. Napesi mbote place azali. Très bien, ou soit par mon numéro +243, oui, Michel Kobundel, 97 089 75 47, +243 ya Willy Michel Code Mondial, 97 089 75 47, et ça là vraiment bien. Voilà, merci beaucoup à toi, Gary Sento Yagara de la presse NK Pro. Déjà, tout comme la souka, chuté déjà, nous sommes à la fin de cette très belle émission. Bah, tout pour l'émission, vous savez, donc, oh, on a besoin de contacter, akomela nga na +33 753 35 20 24, +33 753 35 20 24. Wana okutana nga moko, okomela nga moko Suleiman Konde Passeport Rouge. Donc voilà, nous sommes arrivés à la fin. Merci na bino to bato bolandi biso. Surtout, n'oubliez pas de vous abonner, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification po ozala moto ya liboso ya koyamba émission ere ekota na Congo Source Télévision. Donc voilà, je reste Mboni Motema Karine Mboni, Maman Paradis, mère double. Napesi yo bambote. Namoni mpe bongo Trésor Batanga moto na ngai. Je vois là aussi le docteur Marcel Lechu Shucha, Bobi docteur aka moko na kini, docteur Marcel Lechu Shucha. Namoni bongo lisusu Goga Kiliko, mon papa, mon père, je te salue depuis 0033. Mon jumeau Diego Muntu, mon jumeau Diego Muntu ya Makwasine Fatima Chéri Ngimbi Motema Saraka Teko depuis Texas, Dallas na 001.